CAA, leader ya Congo profond, leader na mapata, asilisa luxe ya avion, atia complexe ya avion mopanzi, compagnie aérienne oyo atika voyage na défaut mpo akomisa yango eloko pamba. Bondimelanga ke à travers baavion na ye mokwake, Airbus 330, Airbus 320 mpe ATR, quel que soit rang social na yo, CAA apesi yo opportunité ya kovoyager sans plaignant mpo abuki baprix, akomisi yango très très abordable. Billet nyonso eza ya kokita, ovoyage partout na etandi nyonso ya RDC, ntina Congo profond. Prix ya billet engai ye neti kaka ya nyampule, ekomi très abordable. Veut dire moto tout, quel que soit rang social na ye, ana ntina koyoka mingai na nzoto te mpo na kovoyage. Homme mpe femme d'affaires, commerçant, politicien, baresponsable ya baentreprise, baenseignant, ezala yo sayo, lelo na modèle CAA abukeli baprix ya billet. Ndimelanga ke complexe ya kovoyage esili mpo atafuni baprix, ekomi très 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 abordable. CAA atieli bino lisusu 5 fréquences mokoka par semaine na destination ya Kinshasa, Goma, Kinshasa na Airbus 330 na ye, 9 fréquences mokoka par semaine na destination ya Kinshasa, Lubumbashi, Kinshasa, en raison ya 7 fréquences na Airbus 330 mpe 2 fréquences na Airbus A320. Esili te, 2 jours par semaine, bavol ya Kinshasa, Lubumbashi, Kinshasa ekobanda kozala avant midi mpe après midi. Ah, CAA osaka boye po nini? Okomisi ti kovoyage na Congo profond na first class, veut dire première classe. Masolo esili, luxe mpe noblesse ya nyama, mais na Congo profond moko te na terrain. CAA, mfumu ya mapata. Bisika nyonso bozwami, balandi ya journal ya peuple mpo na peuple, Info Lingala, mbote na bino. Tofongola yango mpo na koyebisa bino ke Assemblée nationale bafongolaki plénière na bango mokolo ya jeudi 1er octobre na bokambami ya président Christophe Mboso. Bolanda badetail na yango epai ya Héritier Mapindemi. Na plénière ya jeudi 30 novembre ekambamaki na président Christophe Mboso Nkodia Mpwanga, ezalaki occasion mpo na bahonorable député bayeba na koproroger mpo na 9e fois état d'urgence na province ya Nord Kivu mpe na province ya Ituri. Bosimbake ministre d'État ya makambo etali justice, Marie Rose Mutombo Kese, ye ayaki mpo na kotalisa bien fondé ya koproroger état d'urgence na province ya Ituri mpe na province ya Nord Kivu. Azwaki maloba mpo na koexpliquer baavancée significative oyo ezali enregistré na baprovince oyo mpe baprouesse ba FARDC bazali kosala mpo na komettre fin na bagroupes armés nyonso bazali koningisa population selon article 144 alinéa 3 ya Constitution. Ezali kotalisa bamodalité ndenge nini état d'urgence ekoki kozala prorogé. Boye ministre Rose Mutombo Kese apesaki baexplication nyonso polele, eloko nini gouvernement azali kozela na nsima ya prorogation oyo. Na ngambu ya bahonorable député, sur 279 bazalaki, 275 mobimba bavotaki mpo na koproroger état de siège na province ya Nord Kivu mpe na province ya Ituri. Na mbala moko nyonso elekaki na ndenge ya malamu. Ministre ya makambo etali justice, Marie Rose Mutombo Kese, asepelaki makasi mpe président ya Assemblée nationale, Christophe Mboso Nkodia Mpwanga, azwaki maloba mpo na koremercier bahonorable député na ndenge baproroger état de siège mpo na 9e fois. Deuxième lecture ekosalema na ngambo ya Sénat. Bosimbake kaka na plénière ya jeudi 30 novembre, Christophe Mboso Nkodia Mpwanga apesaki délai ya suka ya 72 heures epai ya baconfession religieuse mpe badifférentes composantes nyonso oyo bazali concerné mpo na kodéposer baliste na bango ya bamembre oyo bakozala na bureau ya Commission électorale nationale indépendante mpo na likambo etali processus ya désignation ya baanimateur eyeba na kosalema na ndenge ya malamu. Nyonso elekaki na plénière ya jeudi 30 septembre. Totikala bongo na Assemblée nationale mpo na koyebisa bino ke ministre ya PTNTIC, Kibasa Maliba, akorépondre lisusu lelo te, akoya bongo mercredi oyo ezali koya mpo na dossier RAM oyo ezalaki kuna na Assemblée nationale. Mikael Bustoto alobeli yango. Après kozwa bayana bibotu ya baquestion oyo basopelaki epai ya badéputé nationaux lokola mbula ye na bakake na masolo ya baRAM na plénière oyo elekaki mokolo ya mercredi 29 septembre, ministre ya PTNTIC, mwana mboka Augustin Kibasa Maliba, esengelaki azonga na plénière ya vendredi 1er octobre mpo na korépondre na préoccupation ya baélu du peuple. Toyebi mpe te soki moto ya bakake ya baquestion etali taxe RAM. Nde epesi ye kizungu trouble mpo aya lisusu nsima ya 48 heures te. Ye moko akomelaki bureau ya Assemblée nationale mpo na kosolliciter report ya plénière oyo mpe asignalaki ke akozala absent. Nzoka na ngambo ya badéputés, esi balelelaki ye minu. Bazalaki kozela ye na bibotu ya bitumba te, kasi bibotu ya bacontradiction, mpo ebele ya badéputés batelemeli taxe RAM wana. Balobi eza escroquerie monene. Kote population kutu koloba te, mpo esi balemba yango. Bato bakoma kaka atie mwa crédit na ye ya mawa ya mwa 500 to mpe ya mwa 1000 francs mpo abengela mbala moko RAM. Abendi yango, asotele yango, alie yango mbala moko neti lion aza na nzala akosa. Bato bazotikala yolela. Otia mwa 20 unité, balie. Otia 500 fois, badundi epai ya RAM. Population aboyi RAM na motema nyonso. Balobi kutu soki RAM azalaki mutu, alingaki azwa expulsion moko ezanga forme, veut dire ya désordre akosakana te, azonga epai ya wuta. Kasi bosimbake na ngambu na ye, honorable Claude Misare, initiateur ya question orale avec débat, alobi soki ministre ya PTNT Kibasa Maliba aye korépondre na préoccupation ya baélus ya peuple te, amitungisa na ye kutu te, mpo akozala visé mbala moko na motion ya défiance. E oyo ekomi système ya mokolo moko akolela wa. Tozela, totala nanu mikolo eza koya, mpo ministre ya PTNT alobi akozonga mokolo ya mercredi le 6 octobre prochain. Toyebi te ekosuka ndenge nini, kasi badéputés balobi bibotu nde eza kozela ye. Ouverture ya session ya septembre na baassemblée provinciale ya République démocratique du Congo esalamaki bongo jeudi 30 septembre. Assemblée provinciale ya Kinshasa, bango mpe basalaki ya bango ndenge elandamaka kaka na tradition. Héritier Mapindemi mpe Domi Bendelo. Ouverture solennelle esalemaki na baassemblée provinciale nyonso ya République démocratique du Congo. Ezalaki mpe ndenge moko na ville ya Kinshasa, na bokambemi ya Godé Mpoy Kadima oyo azali président ya APK. Ye azwaki maloba mpo na kotalisa ndenge nini misala es'arrêtaki mpo na session euti kosila, ezalaki bongo na mois de juin, mpo na kopermettre bahonorable député provinciaux bayeba na kozala na santé malamu. Apréservaki santé na bango par rapport ya épidémie ya COVID-19 ndenge eningisaki. Na ntina wana, misala ya plénière ezalaki suspendu, kasi bango na niveau ya bureau bakobaki misala, basalaki mpe makambo ebele. Honorable président Godé Mpoy atalisaki baavancées oyo nyonso esalemi, mpe bamembre ya commission ya ndenge na ndenge bakotaki na misala mpo na kotravailler afin ke résultat eyebana kobima na ndenge moko ya malamu. Mpo na session oyo ya septembre, ezali session moko budgétaire. Honorable Godé Mpoy Kadima atalisaki ke bazali kozela projet ya loi ya finance oyo ekouta na ngambu ya gouvernement provincial na bokambemi ya gouverneur Gentiny Ngobila Mbaka, bayeba na kodéposer yango na ngonga malamu afin ke ville ya Kinshasa ezala doté na budget moko ya malonga mpo na exercice 2022. Mpe asengaki na bahonorable député provinciaux baya na barapport na bango ya bavacances mpo na kotalisa bamakambo ebele to badifficulté oyo ezali na badifférentes circonscriptions électorales na bango nyonso. Ebandaki kitoko mpe esukaki kitoko. Godé Mpoy Kadima asouhaitaki boyei bolamu na bahonorable député nyonso par rapport ya mosala ndenge ekosalema, barenforcer mpe contrôle parlementaire, basala nyonso de façon ke bakinois bamona résultat moko ya kitoko na ngambu ya gouvernement provincial na bango. Tokoba kaka na assemblée provinciale mpo na koyebisa bino ke na suka ya cérémonie solennelle ya assemblée provinciale, badéputés ya Kinshasa balobaki na micro ya Domi Bendelo. Na nkita ya lelo oyo ezalaki ouverture ya session ya septembre 2021. Session ya septembre ebiangami, ezali session moko ekozala session budgétaire, étant donné que tozali mpe na baédit oyo ezali ya réglementation ya taxi moto na ville ya Kinshasa. Ngai, en tant que rapporteur ya commission ya PAJ, tokotraiter yango pour que toréglementer secteur oyo ya transport, parce que kokoso ezali mingi. Session na biso euti kofongama na mokolo ya lelo oyo, le 30 septembre 2021. Je crois que misala ekozala makasi pour que bakinoise et kinois basepela na biso en tant que balobeli na bango na niveau ya assemblée provinciale ya Kinshasa. Tokobeta maboko. Toali awa so na bilokuta bino bapanzisa yango. Bokende otala, bosungaka biso, bozwa kaka kamera na bino. Ntango bato baya kokomba, obombani, otali te ndenge akombi, abwaki yango na terrasse. Tokobeta maboko te, tokoboma engumba Kinshasa, tokosala biloko babengaka baaction d'éclat. Batongaka mboka na action d'état te. Babi te bâtiment oyo ya nsima batongi yango na fond secret de recherche, mbongo ya bato ya bureau na kamwe. Soko sikoyo epai na biso moko baassemblée province ya Kinshasa, pole ezali te. Tokende osenga pole epai bato bakokamba Kinshasa na gouvernement provincial. Na kamwe koyoka yango wana, mpe nayoki baterme ya sika epai ya président ya bureau assemblée provinciale, débudgétisation. Kaka za finance publique te. So nalobi nde omona kotyola nga, abi yo oza kelasi moke, kasi débudgétisation, ah, wana nga nayebi yango te. Tochanger chapitre mpona oyesa bino ke Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde présidaki jeudi 30 septembre 2021 na Limete, 14e rue, cérémonie d'inauguration ya nouvelle usine moderne de torréfaction de café de l'Office national de produits agricoles du Congo, ONAPEC na mokuse. Bozwa badétail na yango. Premier ministre aprésidaki na Limete, 14e rue, cérémonie ya inauguration ya usine ya sika ya kafe ya Office national de produits agricoles du Congo, ONAPAC na mokuse. Usine oyo ezwami na fonds propre ya ONAPAC, eza na valeur ya 36 840 euros, na partenariat public privé gagnant-gagnant elongo na Congolaise du commerce et des investissements, oyo ekopermettre korelancer consommation locale ya kafe na RDC. Chef ya gouvernement aremerciaki nanu baagent mpe bacadre ya ONAPAC ndenge bayambaki ye, mpe afélicitaki bango lisusu na mosala malamu oyo bazali kosala, mpe alobaki moment oyo ezali symbolique, oyo ezotalisa ke espoir eza na Congo, parce que batikalaki ntango molai ya kotelema sans kolemba. Mpo na yango, Premier ministre asengi babeta maboko na wana Jean-Michel Sama Lukonde. Production oyo eza ya 12 000 tonnes, mpe lisusu PCA alobi eza deuxième poumon économique na RDC. Boye nde chef de l'État alingaka baprojet ya malamu. Chef ya gouvernement alobi ke na RDC tobandaka koyoka ke kafe etekama makasi, kasi lelo RDC azongeli esika na ye mpe akoteka kafe na ye ye moko à travers le monde entier. Bosimba ke na programme ezalaki prévu te ke Premier ministre azwa maloba, kasi ndenge azalaki touché na maloba ya PCA par rapport ya badifficulté ya baagent ya ONAPAC, ndenge ye moko en tant que gouvernement aprometaki bango ke akos'impliquer. Esengeli bosimba ke cérémonie oyo ese déroulaki na présence ya ministre ya Agriculture, bamembre ebele ya gouvernement, quelques membres ya cabinet ya Premier ministre, madame la présidente ya conseil d'administration ya ONAPAC mpe représentant ya société Cocol. Tokobakaka masolo etali primature mpona oyebisa bino ke Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde kaka jeudi wana présidaki réunion moko na hôtel du gouvernement, ouverture ya batravaux ya troisième session ya dialogue politique entre RDC na bapays membre ya Union européenne. Nadina Sona, Héritier Mapindemi. Adopté. Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde asalaki jeudi 30 septembre na hôtel du gouvernement ouverture ya batravaux ya troisième session ya dialogue politique entre RDC na bapays membre ya Union européenne. Ezalaki na présence ya président Assemblée nationale, représentant ya Union africaine, bamembre ya gouvernement congolais, baambassadeur, bachef ya mission diplomatique ya bapays membre ya Union européenne mpe baexpert ya ndenge na ndenge. Misala ya dialogue yango ekozala na trois dimensions. Kati na yango, dimension gouvernante politique, économique mpe sécuritaire, dimension environnement mpe gestion ya baressources minières mpe non minières, mpe dimension de développement humain. Na discours na ye, Premier ministre akumisaki baeffort ya président de la République na normalisation ya vie politique na RDC, avant ya koloba ke ouverture ya troisième session oyo ezali mpe occasion mpo na kokumisa baeffort ya chef de l'État depuis akóma na tête ya Union africaine. Mpo na Premier ministre, baeffort oyo ekorenforcer partenariat à travers baprojet ya investissement na badifférents acteurs na vie nationale. Premier ministre a souhaité que baéchange oyo avec bapartenaire ebota mbuma na République démocratique du Congo. Premier ministre asukisi maloba na ye na kosenga bainvestisseur ya bapays membre ya Union européenne baya na RDC. Na masolo mosusu, esengeli boyeba ke Inspection générale de finance, IGF na mokuse, babengisi gouverneur ya ville province ya Kinshasa na ministre ya finance na ye mpe na conseiller ya finance. Mpo na motif nini? Bolanda na commentaire na Héritier Mapindemi. Na nsima ya contrôle esalemaki mikolo eleki na niveau ya gouvernement provincial ya ville ya Kinshasa, mingi mpenza na hôtel de ville epai wapi Gentiny Ngobila Mbaka azali kokamba masolo, bosimbaka Inspection générale ya finance oyo ezali kokambama na chef de service Gilles Alingeti, bango baconvoquer gouverneur ya ville ya Kinshasa Gentiny Ngobila Mbaka. Akozala ye moko te, akozala accompagné na ministre provincial na ye ya finance mpe ya conseiller financier na ye. Bango babengami na séance de travail na Inspection générale ya finance mpo na koyoka eloko nini babengeli bango. Bakosigner baprocès verbaux selon information ndenge ebimi, bakotalisa ndenge mosala esalemaki mpe bakoprésenter bango rapport ya contrôle oyo IGF asalaki na hôtel de ville ya Kinshasa. Boye discussion ekozala autour ya rapport oyo. Bongo na nsima, Inspection générale ya finance akopesa position na ye par rapport ya contrôle oyo esalemaki na hôtel de ville ya Kinshasa, mpo na kotalisa soki eloko ya mabe to ya malamu esalemaki. Bongo na nsima, soki badossier mabe emonani, IGF apesaka rapport. Ndenge apesaka, ekobima nyonso na polele. Tokoyeba eloko nini IGF aconstater na hôtel de ville ya Kinshasa to mpe na gouvernement provincial ya Kinshasa, ndenge makambo ezali kotambola. En attendant, bato nyonso baretenir basouffle mpo na koyeba eloko nini IGF abengisi Gentiny na bandeko na ye. Président ya Parti congolais sociodémocrate, ndeko Basile Olongo Pongo, akendaki bongo na ville ya Lodja na province ya Sankuru, epai wapi bayambaki ye kitoko na elengi na population. Héritier Mapindemi apesi bino baprécision. Président ya Parti congolais sociodémocrate, mwana mboka Basile Olongo, akitaki na ville ya Lodja, mingi mpenza na province ya Sankuru, epai wapi ayambamaki na ndenge ya kosakana te. Botala bino moko marée humaine oyo bayaki à partir ya aéroport ya Lodja mpo na koyamba moko na bango, ndeko Basile Olongo, honorable Basile Olongo, oyo azongi lisusu na ville ya Lodja après kozala kuna mikolo eleki ntango azalaka vice ministre intérieur. Population atondisamaki na esengo na ndenge ya kosakana te. Etuluku oyo ekamwisaki bato, boyoka ndenge bazali koyemba. Na mbala moko bazwaki honorable Basile Olongo à partir ya aéroport. Baavenue minene nyonso na ville ya Lodja etondaki na bato. Bamemi ye na Chipoiti esika bakomisaki ye mpo na kopesa discours na ye. Eloko nini honorable Basile Olongo abombelaki population ya Lodja? Boyoka ye. Nous sommes venus vous voir pour regarder aussi l'état de ces salles de classe, voir dans quelles conditions les enfants étudient. Donc, ce qu'il y a ici, qu'on voit les salles de classe et qu'on voit comment on peut faire. C'était la dotation de tôle, c'était la dotation de l'honorable Charles Pongo. Vraiment, nous remercions l'honorable pour ce pas et honorable Charles Pongo, député provincial de Lodja. Moi, personnellement, je vous remercie. Boye na nsima ya kopesa mwa message epai ya population ya Lodja, batondisamaki na esengo na ndenge ya kosakana te. Asukaki wana te, alekaki mpe na ekole moko epe Sombolo Ndaki de Banda Soko, epai wapi ayaki kotala état ya ekole oyo. Honorable Basile Olongo atambolaki mpo na kosala constat, asololaki na corps enseignant, azwaki badoléance na bango mpe aprometaki akosala quelque chose mpo na ekole oyo eformer bato ya ndenge na ndenge, kasi mingi bazongaka te mpo na koyeba état na yango lelo. Honorable Basile Olongo asepeli, alobi akozanga te kosala quelque chose à partir ya badoléance oyo ye azwi. Bosimbake séjour ya honorable Basile Olongo Pongo na ville ya Lodja ezalaki séjour moko riche en couleur. Bana ya Lodja bakamwaki, pamba te apesaki bango baexplication ya ndenge na ndenge, ayokaki badoléance na bango. Bamimoni mpenza ke molobeli na bango na ville ya Kinshasa, ata bango kuna te bavota ye, kasi liso na ye eza na Lodja na province ya Sankuru, pamba te azali mpe motu ya kuna. Esengo ezalaki makasi ndenge bino moko bomoni. Toleka mpo na fait de société mpo na yebisa bino ke mbula oyo ebetaki jeudi 30 septembre na ville ya Kinshasa esalaki suka na débordement na boulevard na Triomphal. Mituka kutu ekokaki koleka te, ezalaki mpenza makasi ndenge kaka bozali komona. Héritier Mapindemi mpe Michael Bwistoto asali bino commentaire oyo. Soki bayebisi yo ke awa toza na rivière Bolombo na Equateur, ndimela ngai kokotia tembe soko moke te. Nzoka ezali plutôt na cœur ya capitale ya RDC, Kinshasa, précisement na boulevard Triomphal. Ekomaki libaku makasi mpo na bashege, ndenge kaka boza komona baza kosokola na esprit ya piscine. Tala kuna abeti nzoplo e susi ya piscine esila na débordement ya mai oyo. Me keba na nzoplo oya kopesa bizu na ligorodo pamba. Kote oyo mituka nyonso esi edindi, emeli mai, kote ya kotia lokolo eza te. Ebongo baparcelle oyo ya penepene, mai ekoteli bango ntina kati ya bachambre ya boye, toyebi te soki misusu kutu balalaki na bakiti kwala to mpe likolo ya batole ya ndako, mpo degré ya débordement ya mai oyo ezalaki nde véritable cauchemar mpo na bato misusu. Ntango yo oza kobeta bangozi na pongishe yo kuna, bamisusu baza kolela. Situation oyo etalisi mpenza ke urbanisation na ville ya Kinshasa, il faut batala yango bien bien lisusu, mpo na badébordement ekóma nde trop na ville ya Kinshasa, surtout na période ya bambula boye. Nsima nango badégâts ezangaka te. Papa ministre warrior ya urbanisme, tala mosala na yo. Hey, rivière Lopori na cité esilisi bashege complexe ya piscine ya Pullman Hotel. Yoka banzoplo. Compagnie africaine d'aviation CAA atie baprix ya kitoko na Airbus A320 mpe Airbus A330 mpona kopermettre motu nyonso avoyage na bacondition ya kitoko bisika nyonso bolingi. Mikael Bristoto apesi no badétail na yango. CAA, leader ya Congo profond, leader na mapata, asilisa luxe ya avion, atia complexe ya avion mopanzi, compagnie aérienne oyo atika voyage na défaut mpo akomisa yango eloko pamba. Bondimelanga ke à travers baavion na ye mokwake Airbus 330, Airbus 320 mpe ATR, quel que soit rang social na yo, CAA apesi yo opportunité ya kovoyager sans plaignant, mpo abuki baprix, akomisi yango très très abordable. Billet nyonso eza ya kokita, ovoyage partout na etandi nyonso ya RDC ntina Congo profond. Prix ya billet engai ye neti kaka ya nyampul, ekomi très abordable, veut dire moto tout, quel que soit rang social na ye, ana ntina koyoka mingai na nzoto te mpo na kovoyage. Homme mpe femme d'affaires, commerçant, politicien, baresponsable ya baentreprise, baenseignant, ezala yo sayo lelo na modèle CAA abukeli baprix ya billet, ndimelanga ke complexe ya kovoyage esili, mpo atafuni baprix, ekomi très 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 abordable. CAA atieli bino lisusu 5 fréquences mokoka par semaine na destination ya Kinshasa, Goma, Kinshasa na Airbus 330 na ye, 9 fréquences mokoka par semaine na destination ya Kinshasa, Lubumbashi, Kinshasa en raison ya 7 fréquences na Airbus 330 mpe 2 fréquences na Airbus A320. Esili te, 2 jours par semaine bavol ya Kinshasa, Lubumbashi, Kinshasa ekobanda kozala avant midi mpe après midi. Ah, CAA osaka boye po nini? Okomisi ti kovoyage na Congo profond na first class, veut dire première classe. Masolo esili, luxe mpe noblesse ya nyama, mais na Congo profond moko te na terrain. CAA, mfumu ya mapata. Esika ya kozwa basapatu ya kitoko makasi malgré bambula oyo, kolata mokoto ya kano mpe ekobeba te, leka bongo na 7e rue Limete epai ya Papa Griffe Igan Ntingi mpe Héritier Mapindemi. Baye nyonso basepelaka na basapatu ya kitoko, basandale ya kitoko oyo ezali poso ya nyama, bacuir ya ndenge na ndenge oyo ekuba, esika eza kaka se moko na place commerciale na 7e rue Limete, epai wapi Papa Griffe Sapeur d'État azali kosala mikoto ya malonga oyo ekuba. Boye esengeli kaka te kolulaka oyo ezali kouta na mikili ya bapaya. Na mboka na biso République démocratique du Congo, toza mpe na bato bazali capable ya kolatisa bana mboka na biloko ya malonga, ndenge Papa Griffe Sapeur d'État ye azali kosala biloko oyo ekuba, rien envie na oyo ezali kouta na mikili ya bapaya. Yango oyo ezali kosalema, okiti kaka na 7e rue na commune ya Limete, na place commerciale, omoni mbala moko Papa Griffe, otali, ofungoli monoko. Kaka mosala maboko. Voilà pourquoi Papa Sapeur d'État, coordonné. Frère na boulot ya Jimmy Winston. Nabeti mbunda, nabeti mbunda mpo na nini? Client nyonso aye awa azanga koloba teke bacongolais ba mitema mabe, azanga koloba teke bakonzi ya mboka ba mitema mabe. Botunanga mpo na nini? Botala na ba œuvre artistique oyo. Souci ya Papa Griffe ezalaka nini? Chinois bapeti wana, bachinois bakolatisa biso te. Soki babi na karateka, oui, mais na ndenge mpenza ya makambo ya forme, population congolaise ntango azolata babora bachinois, baturc, ezala mawa trop, même na ya bawara. Mais souci ezali population alata vrai, mais baautorité ya mboka bazocomprendre te, ezosala souci ya trop. Imagine bino moko, tala neti babiloko oyo nalati awa. Mundele akouta na mboka na ye, aye asombi, ake nango, mais na mboka na biso bato bazosomba ebele, mais ezokoka kolatisa population nyonso tu te. Donc nasengi na bakonzi ya mboka, président de la République, premier ministre ya primature, ndeko na biso Sama, oza jeune, donc bomeka na kosolola entre bino na bino, conseil des ministres, bobeta na lisolo ya Papa Griffe, sapeur d'État. Donc nasali trop na mboka oyo. Ekozala bien soki bokosoutenir population congolaise alataka eloko ya bien. Ezali boye, bandeko nyonso, bokende mosika te, pamba te basoulier to bachaussure ya Papa Griffe azali kosala ekomi kobima ti na mikili ya libanda. Bino moko bana mboka, esengeli boprofite na yango na baprix moko abordable, hors de toute concurrence. Baprix oyo ekosepelisa bino epai ya Papa Griffe, sapeur d'État. Mpona ozala na santé ya kitoko mpe mwana na yo potopoto, eza se moko Protivap. Stéphanas Kande, Nathalie Kaila. Les amis, je vais vous parler de Diaming. Comment est-ce que Diaming nous a soutenus durant toute notre évolution dans notre santé? Libumu nzala ezalaka na matoi te. Nanga na yokuti na boyi mindondo. Soki yo mpo olingi otonda, landanga. Po biso tozala na santé ya gogo. Yokuta. Mama lelelele, potopoto bana Kongo. Mama lelelelele, eza ya bana Kongo eh. Mama lelelele, énergie, vitamine, minéraux, protéine, nyonso na Diaming. Diaming eliemi na Bakongo, Diaming eliemi na Ekwatere, Diaming eliemi na Bandundu, Diaming eliemi na Kasai, Katanga. Diaming eh, na Kongo c'est Diaming. Mama mama mama. Nadia kobotele na banga nini yo Diaming ezali. Olingi ochange boye te, kochange te, bana na biso na Diaming bamesana. Diaming lia otonda. Na sport, bosimbake mpona oyo etali championnat ya Ligue nationale de football, 27e édition ya Linafoot. Bareport ya bamatch ezosalama ntango nyonso, surtout na baekipe oyo eza na kati ya capitale ya Kinshasa, mpo ete indisponibilité ya bastade. Bozwa baréflexion oyo na Héritier Mapindemi. Peine championnat ya Ligue nationale de football euti kobanda, bareport ya ndenge na ndenge ekomi déjà enregistré. Bosimbake derby monene elingaki kobetama na ville ya Lubumbashi mokolo ya jeudi 30 septembre entre Tout-Puissant Mazembe na Saint Eloi Lupopo, kasi yango ezalaki reporté na dernière minute. Nzokande Tout-Puissant Mazembe na Saint Eloi Lupopo babandaki kos'apprêter mpo na kokita déjà na stade, même bafanatique base préparaki déjà. Na mbala moko, maire ya ville ya Lubumbashi a annoncé report oyo sans toutefois kopesa baprécision ebele. Alobi kaka mpo na baquestion sécuritaire, ville ya Lubumbashi a réunir bacondition nyonso te. Report oyo eprovokaki baréaction ya ndenge na ndenge. Na ngambu ya Tout-Puissant Mazembe, bamoni ke maire ya ville azwi bainstruction kouta na gouverneur ya Haut-Katanga oyo azali président ya Saint Eloi Lupopo. Lupopo mpe na ngambo na ye aréagir mpo na komona report oyo mabe. Nzokande, à part wana, derby mosusu elingaki ebetama na ville ya Kinshasa entre AS V Club na ekipe ya AS Maniema Union. kasi yango ezalaki mpe reporté suite na manque ya terrain. Bosimba ke Ligue nationale ya football asengaki na ministre ya sport Serge Konde baautorize bango babetisa bamatch minene na stade de Martyrs de la Pentecôte, nzokande bamatch mosusu ezali kobetama na centre technique Courant Mpova ya Fecofa. Kasi ministre arepondaki bango négativement. Na ntina wana, bamatch ebele ya V-Club oyo na ville ya Kinshasa ekozala reporté, voire même ya DCMP to mpe ya FC Renaissance du Congo, alors que Ligue 1 baza lelo na 20 équipes. Ezali kosenga calendrier ezala respecté mpona komona championnat oyo ekóma ntina suka. Baanalyste sportif misusu bazali komituna boniboni gouvernement ya RDC to Fecofa bazali kosenga na CAF po ete baléopard ya RDC babeta match na bango ya 3e journée ya baéliminatoire ya Coupe du monde Qatar 2022 na stade de Martyr. En même temps bazali koboya bamatch ya championnat ebetama. Ndenge nini CAF akocomprendre ke misala esili to mpe ekomi na suka mpo na kobetisa bamatch minene ya bacompétition ya minene lokola ya Léopard mpe ya bainterclub ya CAF oyo V-Club na DCM mpe bakobeta na mois d'octobre? Nyonso wana ezali kobenda mbutu mbutu déjà na niveau ya championnat ya Ligue nationale ya football. Soki totali malamu, esengelaki baterrain nyonso ekoma prêt mpo na kodémarrer championnat, kasi badémarrer, baéquipe mosusu ezali kobeta, mosusu ezali kobeta te. Wana ekomi libaku. Merci na bino nyonso bozalaki branché mpona kolanda journal Peuple mpona Peuple. Bokende mpe mbangu na batelefone na bino sur YouTube, bokozwa biso Info Lingala Officiel TV. Bokolanda susu bainformation oyo mpe na Émergence TV. Na nsima ya caméra, Igantingi; na montage, Fabrice Londombi; supervision ekumbamaka na Michael Bristoto mpe Héritier Mapinde. Minga na bino, tokutani mikolo oyo ezali koya avec le même plaisir. CAA, leader ya Congo profond, leader na mapata, asilisa luxe ya avion, atia complexe ya avion mopanzi, compagnie aérienne oyo atika voyage na défaut mpo akomisa yango eloko pamba. Bondimelanga ke à travers baavion na ye mokwake Airbus 330, Airbus 320 mpe ATR, quel que soit rang social na yo, CAA apesi yo opportunité ya kovoyager sans plaignant mpo abuki baprix, akomisi yango très très abordable. Billet nyonso eza ya kokita, ovoyage partout na etandi nyonso ya RDC ntina Congo profond. Prix ya billet engai ye neti kaka ya nyampule, ekomi très abordable. Veut dire moto tout, quel que soit rang social na ye, ana ntina koyoka mingai na nzoto te mpo na kovoyage. Homme mpe femme d'affaires, commerçant, politicien, baresponsable ya baentreprise, baenseignant, ezala yo sayo, lelo na modèle CAA abukeli baprix ya billet. Ndimelanga ke complexe ya kovoyage esili mpo atafuni baprix, ekomi très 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 abordable. CAA atieli bino lisusu 5 fréquences mokoka par semaine na destination ya Kinshasa, Goma, Kinshasa na Airbus 330 na ye, 9 fréquences mokoka par semaine na destination ya Kinshasa, Lubumbashi, Kinshasa en raison ya 7 fréquences na Airbus 330 mpe 2 fréquences na Airbus A320. Esili te, 2 jours par semaine bavol ya Kinshasa, Lubumbashi, Kinshasa ekobanda kozala avant midi mpe après midi. Ah, CAA osaka boye po nini? Okomisi ti kovoyage na Congo profond na first class, veut dire première classe. Masolo esili, luxe mpe noblesse ya nyama, mais na Congo profond moko te na terrain. CAA, mfumu ya mapata.